Kanga Dadi eye na masolo ya bien. Merci de partager l'émission. Soki omoni yango, soki oza abonné na biso te, abonne-toi. Kanga Dadi, Kanga Dadi, idéologie ya sika ya ye moko Papi Geni. Eh, azalaka moninga na bino mpe te depuis kala. Azalaka moninga na yo te. Azalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Oyo nyonso aza na besoin ayoka masolo ya bien, kende kaka na chaîne YouTube ya Tolobela Vie ya ye moko Papi Geni, ceinture noire, 12e dan en esprit. Kanga Dadi eye na masolo ya bien. Voilà, bonjour. Biso tokoti. Soki yo mpe okoti, sala kaka ndenge tosalaka. Sala kaka ndenge tolobaka. Zwa kiti, vanda tosolola. Vanda, vanda tosolola. Merci. En tout cas, nazo présenter ba, ba excuse na ngai epai ya bandeko nyonso oyo bolingaka Kanga Dadi. Mwa malili moke eza parce que toza na déplacement. Et puis voyage yango toyaki Kanga Dadi kaka moto ebotaki voyage oyo. Amoni kaka émission ebotami oyo yango kaka te moto eboti voyage oyo na ye na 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 Lisbonne awa mpo naza encore awa na Portugal. Merci na Yavilo, Yavilo de Lisboa. Yavilo, merci na yo, merci na grand joueur international vieux na biso Basaoula, Ben Saoula, Ben Saoula, Basaoula. Merci na l'accueil na bino, merci vraiment en tout cas. To bande ko se sentir nde to bana bitike, mais donc to moni ga ba vie makambo pe fongwami lelo pe c'est bon. Donc toza na mwa moke awa. Et puis je crois qu'il y a très bientôt tozonga po toza na voyage mosusu ya Italie ozozela biso. Moni biso tolobaka, so tolobi tosalaka. Donc nabaki na okende Suisse, nakende Suisse, nabaki na koya Portugal, ngai yo na na Portugal. Et puis après awa ezali, après awa eza kaka parce que naozonga mpe kaka nzela Suisse wana, Suisse, Suisse après Paris. Alors après Paris quelques jours naozala na Italie, na mboka oyo baadopta ngai. Voilà, donc bo comprendre. Alors Kanga Dadi na bino ezali, ezali boyeba ke vraiment namoni ke bato ebele ba bato ebele bazotuna, mais Kanga Dadi na bi te na tozali moni awa mwa ba contre temps sur temps, olingi osala boye babengi yo, olingi osala babengi yo, donc dérangement moko eza awa ya kosala te, mais choix eza te, choix eza te. Donc olingi ozwa kaka caméra otia obanda boye, moko telefone esoni yaka na tozela oko to. En tout cas dérangement leki makasi, mais ça va, mosala toyebi mpe kosala yango wana. Donc fallait korépondre mpe bandeko partout, partout, partout. Voilà, voilà. Tokoti lelo, tomeka lisusu kosolola. Merci na bino tout, merci na babone, continuez encore ya kosabone na Tolobela Vie officielle, mpo nayebisaki bino nde tokende boye. Ngai so nalobi makambo yango wana esalamaka na ngolo ya Nzambe mpena. So nalobi makambo mpo na tia yango deya na prière, un temps makambo yango ntina suka mwa bina mpe esalami. Nde tokende boye, 2025 ya makambo mosusu, 2025 eza ekozala, tozala na vitesse mosusu. Donc préparez-vous déjà parce que bozwa ba émission mpena ya bien. Et puis je crois que 2025 nde naloba eza makambo mosusu quoi, po baprojet eza mosusu. Nabaki Kanga Dadi ezali eko eko tokopanza yango, topanza yango. Ezalaka ngambo na ndosala Kanga Dadi te, donc ntango mosusu bomona mpe bilongo mosusu na bamboka misusu. Donc voilà, donc yango wana, restez scotché, restez connecté, abonnez-vous encore massivement na Tolobela Vie parce que bozala bozala déçu te, kolanda te bisengo na bango. Nzambe ya ntango moke, bakosepela lelo oyo bakolela, mais biso banda tosala Tolobela Vie, tozali kaka. Et puis baidéologie eza koya kaka. Merci na bino. Souci na biso ezalaka awa 1000 personnes batala biso te. Biso so kaka ata mwa 2 3 4 personnes oyo message oyo bateyami, gloire à Dieu. Ndeko moko abengai biso lobi, apesi biso lisolo, mais lisolo wana ndeko na banzi kocomprendre, tocapte yango mpena bien te. So moyo ezali kaka makambo oyo, tala omoni na poto makambo mabala oyo, so tobetela yango, so tobetela yango ctt, mawa trop. Les gens souffrent na makambo oyo tobeta masolo, eza masapo te. Kote mosusu omona basi banyokolaka mibali. Makambo oyo toyawa na obeta ngo na obia na obeta ngo ntango ntango na ozonga na obeta ngo. Mwasi akanga bana, akenda na bana. Donc même histoire de ça, donc on dirait bayokanaka, donc même histoire ezo continuer. Koto mawa trop. Yango omoni la plupart sur 10, omoni ata mosusu 8 mibali nde babelaka AVC. Po ba problème eleki trop. Botika motema, motema eza trop fragile. Motema basakanaka nango te, lelo lobi osakana modobi buale. Yango wana baki il faut kobunda kotelemela makambo oyo. Motema nde kobeba te mpona makambo moko boye. Voilà. Lisolo na biso lelo tozokota yango. Merci na Washington, le grand pays na Munich. Merci grâce na yo nde ça va, ça va, ça va, ça va Washington. Merci Jeannot Dibols et Coombs. Merci na yo, et merci Émile Bamba de Zurich, moto na ngai Émile Bamba de Zurich. Jérémy Bamba na Canada, Didier Yi Bovanda tosolola. Lisolo tozwi ya lisolo fallait tobeta yango déjà depuis 2 jours passés, mais contre temps sur temps nde na bisi bino wana ka makambo oyo ya bandako ya mabala oyo. Libala moko ezopanzana kolutu na biso moko, libala ezopanzana ye na Allemagne, libala ekufi, libala ekufi. Pwani libala ekufi, ye moko pe moto afungolaki porte po libala wana ekufa. Mwasi na ye aza basi oyo ba femme d'affaires. Mwasi avoyageaka trop, mwasi abimaka trop. Kulutu na biso pe aza moto ya millier. Aza moto ya millier. Bato ebele pe na Allemagne ntango mosusu bayebi ye. Babi kotanga kombo te, bato ebele na Allemagne bayebi ye parce que lisolo ezali, lisolo ezobetama. Kulutu akendaki na bar nde ezala kaka azobaye masolo. Ba jeune moko boye bakoti. Ça dit ba jeune par rapport ya kulutu na biso wana, bango ba baza encore trop jeune par rapport ya kulutu na biso. Bazaki misato. Donc bakoti na kati kaka lisolo, ah, lisolo, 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 lisolo. Ba se familiariser kaka na kati wana. Na kati kaka masolo nde basolobi kaka na kati ya mwa ekala nde ezalaka masolo, ah. Babeti lisolo ke bango basalaka ba système bankasa, bo comprendre moi toke non, ba billet, ba billet kaka, ba billet. Donc basalaka nkasa oyo na systématique. Vieux mpe azalaki intéressé, abi oh, lokola mwasi na ngai azalaka tout le temps na makambo ya voyage, vieux akomi intéressé, abandi kolandela bango lisolo titititi. En tout cas journée wana basololaki bena mwa trop esili. Ah, bapesani rendez-vous, ah, tokutana lobi mpe biso tozala, nga mpe lobi naoya na ngaro. Lobi mpe vieux akei boye, bango mpe baye, bauti makambo na bango baye wana. Baye ntango baye, vieux mwa amoni mpena ndenge bazobimisa ba, hein, nde bazosala ba compte ya ba billet basaleli bato, bani, bani, bani. Vieux sikoyo, tension na ye ekie kaka epai ya moko oyo azalaki mpena neti number 1 na bango quoi. Jacques avandi na ye, basoli na ye, ti, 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 abi, ah, nga madame na nga mpe na voyageaka trop, na kolinga mpe natia bino contact na madame na nga, comme ça au lieu de akenda kopaye kasa kote wana, alekaka kaka direct, direct, direct. Ok, ok. Bandoko basalaka, basala, sadi basalaka, basalaka mayuya. Vieux azalaki intéressé, azwi moko wana, amemi ye na palais, amemi na ndako, apresente mwasi ya bino. Ah, moi parce que là azongaki mokolo wana abetelaki mwasi sota lisolo eza boye, eza boye, eza boye, eza boye. Après bon jour wana te, mais après basali rendez-vous, bakutana nde bakutanaki, vieux amemi ye na palais. Mère babeti makusa makambo nyonso wana, apresente ye. Ntango tobetaka lisolo oyo, bato mosusu bamona, bato bamona biso kola, bato bamona biso kola neti ondire tobata maboma, or eza makambo ezosalama ya grave. Kulutu azwi, aye na ndeko mobali wana na petit na ye wana oyo bayebani kala te, nsima ya coopération. Aye, bavandi, apresente momi, alobi: "Tala moto nayebisaki yo, tala ye. Nga nakota na mambo te, bino moko bosolola." Tutututu, atie bango. Donc mpo na vie eza ke bakomi kosala business, babandi mpe kopa yango mpe mwasi mpe komo voyage mpe na makambo yango. Nzoka nde elongwa nango makambo wana, ekoma makambo mosusu. Ayaka mpe na palais mokolo moko boye, master vie, master vie quelque part aye na supermarché, atosomba biloko, akoti na voiture. Avant démarrer nde ezalaka ta mosusu, avandaki azosala so nini, amoni car ya momi ya vie ye eparke na mwa mopanzi kote kuna, bakiti na jeune wana. Momi ya vie ye avandi na nsima, bango liboso baokende. Ah, lere amoni esprit na esalema mo, abando tala, abando tala. Donc so akitisaki elongi, alinga amona événement wana te. To abandi kotala, amona mpena jeune. Bango baokende, bapesi ye mokongo, ye avandi na nsima parce que bango bamonaki ye te. Amona jeune wana mpena abeti mwasi ya vie mbata na bafese, beti ye mpena mbata na bafese bo. Eh, yabi me makambo nano omona oyo. Azwi telefone na ye kakakakaka, atie mpo aluka soki abeta susu, me abetaki su te. Donc me abeti ye mbata na bavie abini oyo namoni to namoni te. Vie azwi mamo telefone, abengi kulutu na biso: "Alo, yaya, oza wapi?" Ona ah, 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 mais futo mona tosola. Mare aza po te, mare abimi, abimi na pio petit na. Donc bazalaki na palais, baye na palais, c'est-à-dire ekomaki mpe na systématique moko boye, bazo tellement ye jeune wana bamisaka baplan. Sikoyo so babisi baplan, baplan komo ovanda sikoyo na cave ya vie. Ah, master vie amoni, abi: "Non, non, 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 ce n'est pas possible. Oyo namoni oyo, abi abeti ye mbata na bafese, abi non, eya normal te." Aya abengi moninga na ye si tokutana. Bakutani, bavandi, abi: "Non, lelo nakutana na yo." Bakutani, ayebisi, alobi: "Mon frère, makambo nga namoni, nayebi te. Oyebisi ngaki momi akendaki nini?" Abi: "Eh." Abi: "Oui, parce que namonaki ye, mais wana baotambola wana eza nani? Oyebi moto abaotambola?" Abi: "Oui, petit na nga moko babete lisolo." Abi: "Mon cher, nayebi te, onga namoni soki eza mise en scène to eza réalité, nayebi te. Nga nayaki na gare voiture, bando explike ye, natosomba biloko, naye nakoti na nsima, esprit moko kaka natisala telefone so ndenge nini, mwa quelques minutes wana navandaki wana, namoni bato moko bazosola lingala, bakiti mpe kote ko bango mpe bagare voiture, bakiti, bokenda tala bo, namoni madame kuna, ngai nabela ye esprit moko, ah, natikala kaka." Abi nde bazokende wana bango mibale, namoni mpena petit wana abeti mbata na bafese, et puis eza te ko abeti, alongoli, abeti mbata na bafese, asimbi yango mpena, afini yango boye. Ah, abi namoni eza kuteke oso ndenge nini, nga moko namoni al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 a. Vi alobi: "Sikoyo tosala ndenge?" Entre temps mare momi wana déjà na vie bana misato na pale. Yo abi: "Sikoyo na osala ndenge nini? Tosala ndenge nini?" Yebisa bi te, ngai nayebisi yo na miniti okondima nongo, ngai nayebisi yo te. Banda sikoyo komene sikoyo bankete comme ça, mene mpena no bankete ti oyeba. Vie mbala moko achange, mbala moko boule verakomi komeneli sikoyo momi bankete. Ah, ekomi so momi abiseke no, kasi nani kuta koya awa te, nani akoya mpo accueil banda oyamba petit wana na palais eleki meme basupe komolambama kuna ya kosakana kutu te. Nani akoya? Vieux abise: "Non, non, non, ye pango ya mwa trop." Vieux molinga asala kwa neti momi abise: "Oh, mais yo mutu présente nga mutu, ata yo moko." Vieux abise abi: "Nayobi na oyebisa ye, nalingi so ayaka na ndako aya te, nalingi so ayaka na ndako aya te, mpo esprit na nga esimba ye. Oh, mais yo mutu présente ngai." Ekomi neti débat ya kosakana te. Momi akomona na jo wana mpo jo amosali babillet ya ofele. Yoka likambo via bitin fona banda kolandela. Via yebisa, alobi: "Banda lelo." Nalingi lisusu relation na bino oyo te. Ou soit soki oyebisi ye te, nga mona oyebisa ye. Mumi oyo eh, malamu yo moyebisa ye. Puis abengi petit yango ayebisi ye bitala. Petit na nga, nga na moko na palais. En tout cas, vu ba réalité mosusu, bango bayebi te ke vie vie aza deja na makambo na maboko. Vu ba réalité mosusu oyo namoni eh, nalingi te bo bo continuer, nalingi te ke osala soumis ya ba billets. Donc, en dessous ba billets normal namoni to arrêter euh, lisolo. Donc yo na mère, en tout cas nga nalasaki yo mwasi na nga parce que c'est ma femme, nalingi su te. C'est fini, c'est fini. Ah, non, pas de problème vieux. Ah, t'es pas de problème vieux. OK, c'est bon. Bakoma sikoyo kokutana na kobatama kote bakendaka sikoyo mpo oyeba yango difficile. Moni Nzambe tellement aza kaka Nzambe. 99 jours ya lokuta, journée moko bakokanga yo. Epi apekisi garçon mpe ayaka su na ndako te. Jour moko boye, mare azobima na palais. Viasa ayaki déjà parce que baye na deux cars, car moko ya momi, car moko ya vie. Viasa ayaki siko tellement baplace ezalaki te liboso ya lopango na bango. Via gare neti na mwa nsima, gare na mwa nsima, avandi na kati ya voiture. Avandi na ye pa nde kosola biso na telefone so ndeni, mais asalaki yango mpe en fait ezalaki exprès te, ezalaki parce que baplace ezalaki te liboso ya lopango na bango. Agare na basima nsima nsima kuna ya na mwa nsima kaka na veni na bango wana na nsima ya voiture mosusu. Oh. Amoni madame ndenge azobima na porte ya lopango. Ntango amoni madame azobima na porte na lopango, madame akoti na voiture, amoni ye. Madame ademare voiture, madame andokende. To madame andokende, ye mpe ademare voiture, andolanda ye, azolanda ye. Azali mpe madame la komi na coin, andolanda ye, azwi droite, ye mpe aye azwi droite, aomona ye aolanda madame. Place azokende eyebani te. Madame azokende kaka, ye azolanda ye mpe kaka nsima nsima. Madame akoti kote ya terrain moko boye ya football, aveni moza lisolongo ya terrain ya football. Madame lere akoti na veni wana, VP aye agare na mwa moke mopanzi parce que mwa eliaki na madame adine mwa vitesse. Ale madame apusaki mwa liboso, VP azwi ya moke na nsima kuna, afrene yango na pena. Jeune garçon wana abimaki soki kote ya terrain wana, aye amati na voiture. Alobi mama na ngai, donc makambo oyo, donc comme par hasard, comme par hasard, eza makambo ya Nzambe. 99 jours ya lokuta, ya mensonge, mais journée moko eza oyo okosilana na lokuta. E via moni leve, moni kaka jeune wana na kati ya voiture, amati na voiture. Via bi non, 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 makambo oyo Nzambe epesanga maîtrise. Bademare voiture wana, bandokende. Vie mpe nsima nsima andolanda bango nsima nsima. Vie azotremble, abi peti na nga niveau na olenga. Vie alandi bango ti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 . Oyebaki hotel Ibis, akomi na hotel Ibis, akomi na parking hotel. Omoni bahotel ezala kote ya bazone industrielle wana, akemi na bakoti. Vie pa ye yango ebilaki no liboso kuna, voiture epesi clientèle, bakoti. Via ye agari libanda, abandi otala bango bakiti. Ntango bakiti, bakei sikoyo. Ntango batelemi liboso ya réception mpo bafuta, vi akoti ti vi abengi ye brr, baluki vi peti na ngai ngambo mwana payo mobima na mwasi na ngai. Ah, vi ayebisi mwasi yabe, omoi makambo oyo ntina mona, omoi mokolo bokendaka sipe, mokolo moko boyebisanga oyo bokenda bamona yo makambo tutututu. Ah, makambo ebebi. Nayebisi yo vie, ayebisi na koloba eloko te. Especial bi na koloba eloko te. Omoni eloko oyo eza Nzambe moto asali mpenaki no journal oyo namona boye. Nalobi eloko te, natiki. Natikeli yo mwasi. Naosimba yo te, naosala eloko te. Ayesi mwasi yo mpe naobeto te, naosala eloko te, natiki. Vieux abimi, adémarre voiture. Bango mpe kope ebebi, mwasi adémarre voiture ando olanda vie nsima nsima. Azolanda mpe na vie azomona azoya na nsima. Vieux aki akomi na ndako, mwasi aye. Chéri limbisanga tondeki kotala soki nani abi ah yo ndimaki ngai nakolanda na nsima nsima epuis nazali nanga na calcul na olanda na nsima ngai nagaraki na nsima parce que place awa liboso na biso place ezalaki te vieux na ososusu te oza mama bana misato ozoluka nini oza koluka nini vieux te na ososusu te alors vieux décide libala ekufi. Bandeko na ngai, tomeka kodevelope mwa lisolo moke, esali mwa pasi mpe mawa. Nayebi te makambo yango nde ezosalama. Mwasi ya libala azoboma libala mpo akende kobima na moto oyo na c'est-à-dire na ntela ntela. Est-ce que vraiment oza sûr que nde obomi libala na yo? Mambo ozosala wana nayebi te ozolanda nini makambo yango totuna kaka olanda nini. C'est grave. Ntango ayaki na ndako, eloko liboso vi asalaki, arécupéra kaka telefone na ye. Eloko liboso omoni na somo wana na agitation wana moya akota na baapplication saso, vi arécupéra kaka telefone na ye. Vi asi omoni soki omeki obengelanga mbila. Mais après choix ezalaki te, vi abetaki ye mokolo wana lago parce que amoluka sikoyo nde azwa telefone. Vi abetaki ye à l'agonie. Vi abi nakuti yo kuna na bokosimba yo naye na ndako awa oyo kolanda nga nga azali na calcul na yo te, nga nde osurveille na ngai yo te, nga na ye na nga napesako mpona naboyaki yo solo na mwa mobali na, na peti wana nga nayaka nde na ndako eza parce que bamonaka yo azobeta mbata na bafese ote lokuta lokuta bo sikoyo lokuta nakekanga yo na yo na ye na hotel bokota na hotel bis, n'est-ce pas, n'est-ce pas? Bokenda ko ko négocier chambre ote mutu moko azalaki yo mais ngai napekisa yo na ye. Bandeko na ngai, il faut faire très attention. Mona olobaka na bandeko awa, il faut tala moto nini ozomema na ndako na yo. Moni makambo yango, ça revient toujours, ça, ça, dire, ça tourne tout autour kaka makambo yango. Moto nini oyo ozomemaka na ndako na yo, omema nani na ndako na yo, mpo na nini ozomema ye? C'est pas tout le monde okoki komema ye na ndako na yo. Boyokanga bien, boyoka bato misusu baza na semence oyo ya kolingaka basi ya bato, ye aza na nzoloko nango, okopesa ye confiance te na mwasi na yo. Ebele baza na semence ya mabe makasi ya kolingaka basi ya bato. Donc ye na vie na ye mwasi wana ou rien. Amona basi mosusu na nzela, tala bena moto bazwi yo baye na yo bapesi yo cope, baerreur baerreur. Biso voyageaka moi trop, tovoyageaka moi trop, nga na voyageaka moi trop, boyebi yango bien. Kote tokendaka omoni neti na baterrain masolo na ndenge mabe te, na ndenge bien, na baterrain oyo ya masolo, na terrain bakenda koluka lar, na terrain bakenda kosomba biloko, par exemple bachine, baitalie, banini banini banini. Kotinda mwasi na yo te, conseil gratuit hein? Est ce que oyokanga kotindaka mwasi na yo banzela wana te, kopesaka de toute façon nayebi te mbongo yango, mbongo yango mwasi yango azolukaka mpona bosala nango nini. Libala eza libala ya sacré, libala c'est quelque chose oyo il faut pena olengela, il faut olengela yango libala. So ntango yo otindi mwasi na yo kuna, yo otikali na ndako, olali mpe na ndako na butu, olali mpo ronfle, mwasi na olali na mbeto, na mbeto na hotel kuna ye moko oassure te, nga na assure na mwasi na nga hein? Tala na ndenge mabe te. Awa naoloba te ke nazoba te ke basi baza mobulu, naoloba nazoba ndenge wana te. C'est pas basi nyonso, parce que bato batransforma makambo, olobi likambo mosusu, mais kaka na voi bandaki kokende wana, bato mosusu babimba moko te te. Ebele ya basi oyo baza siko, mpo ozwa mwasi wana fo aza mpena mwasi na yo, mpo ozwa mwasi wana fo aza mwasi na yo, n'est-ce pas bien? Mais soki ozwaki mwasi kaka, ozwi mwasi mpo olulaki boye, olingaki boye, olandaki boye, olandaki boye, olandaki boye, okolela. Motanga voyage wana, ntango kaka voyage wana, oyoka son un jour, lelo te, un jour plus tard, na baterrain masolo oyo tovoyagea, tomonaka makambo, tomona makambo, tokutana mpe na basi te. Il faut kutana na mwasi moko boye na Italie, asombela mobali ne biloko. Ah, nayebisi nga bia olingi mobali no abia, ah papa, eh nga bia fit. C'est-à-dire ya malamu bazali, mais majorité mawa trop. Parce que mpo na nga etant que noko maseke mamena ti conseil gratuit eza ke ndeko kotindaka mwasi na baterrain wana te, bakote Chine, Dubai, bakote moko kosomba biloko, bakote ya bacoopération. Keba, keba na monde ya cope otindaka momi, keba mpo oya kolela mokolo mosusu, parce que na comprendre te quoi, na comprendre te. Vie moto azwaki mwasi na ye, amemi garçon wana na ndako mpo na nini? Mpo afacilite mwasi, bapesaka, basombelaki babillet na moitié prix. Nzoka nde bango tellement vie etikeli bango liberté, atiki mpena akenda bakopere na bango. Ale bango sikoyo balekeli vie na esprit, ekomi sikoyo masolo ya nzotologie. Tala niveau, bandeko, conseil gratuit. Ere moko biso mo bato ofongola baporte mosusu na makambo mosusu, parce que yo moko mobali okoki koassume makambo tu. Yo moko mobali oyi bandibu, oyo bandibu, n'est-ce pas? Mabe te, bandibu baprévenaka makambo oyo avant. Bandibu omwana na mondibu ye moko ake wenze ya moke, omona basi bandibu na wenze mundibu, omona oyo bandibu bango mibali batekaka ke na marché bandibu, omona, omona makambo na oloba oyo mwa na mundibu ye moko tata atekaka, mama afanda na palais, po bayebi ke basi soki aza mabe, en tout cas akocontinue mabe wana, akocontinue mabe wana. Alors via décider lelo oyo libala ekufa, bino bokoyebisa nini? Po tolobaka awa. Merci bandeko kobenga biso partout. Na comprendre mpena kinokanga dadi eza kozwa bisika malgré moi ba contretemps. Toza awa, toza awa. En tout cas, veuillez nous comprendre, tosala yango eza indépendamment ya volonté na biso. Donc voyage oyo toye awa, nde nalobi, eza mpe ka voyage ya kanga dadi. Yango kanga dadi eza kofungola yo, na biso clair te. Nalobi ya clair ke keba, ndeko ozolanda nga, keba. Mwasi bafungolaka baporte moko boye te. Yo osala ata mosusu, osala yango neti neti na ndenge ya kiplay, eh, non, zwa madame ye yo osombelaka ye babillet, yo osala na ndenge ya kiplay. So vacance bokendaka na mwasi, nayebi te mbongo azoluka mpo asalela yo nini, nayebi te. Abomela bato cop te, mais na ndenge ya bien, na ndenge ya bien, tomonaka makambo le tovoyageaka. Eloba nango bato balobaka mamona mbwa mafwila kumbundu oyo omoni neti ngai nalobaka kutu te. Une fois série moko boye na Maroc, jour moko nakendaka kofilme na boîte moko boye, babenganga, bapesanga likonda na ngai, nake filme na boîte. Nake na boîte, naofilme nango na boye, sœur na biso moko, sœur na biso moko congolaise aye akota na jo moko mondele na boîte wana. Oh. Sikoyo ce qui m'a étonné ezalaki nini? Ye azosala tunga na mona ye, nga kolesa mona na se, azwaki na ngai na mosika. Tellement nayebaki ye très bien déjà. Namoni na mosika bazoya, namoni bato mibale bazoya, mwasi ya mobali. Etali ngai oyo kozala wana eh, morphologie kaka na molili oyo kozala wana mwa mwinda wana mais oyo kozala wana nani eh, bon normal. Ye mpe aye obike ye sikoyo amoni ngai ntango ngai namoni ke eza ye nabandi kokima na ngai ke amona ngai te ye asali tu ngai namona ye ye mpe nazolandake ngai namona ye nayebi jo na ye na palais jo na ye azali camarade na biso nayebi ye so ngai sikoyo tema naa nanga moto aluaza te na moto okoti kozwa nga te naomona namona trop naomona boye naoloba te naoloba nini po biso batournela biso makambo ka ndenge olobaki wana boye baluki ono eh, papi ke nalobaki eloko moko boye papi nakoloba te naloba nanga te nafandi nanga calme nde namonaki sikoyo ngai nafandi calme oyebi ke ye azolandanga c'est-à-dire nde mpe na comprenaki aolandanga sikoyo mpona akanga deya na preuve keno bo voilà ngai omoni nga soki ebimi eza yo moto olobi yango azela trop hein. Mais jour moko boye ye moko abeti lisolo azoyebisa bato tovandaka ya butu osola abeta lisolo alobi ah, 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 namona bato namona bato ebiki baloba mibali mosusu bazalaka bazala polopolo mais mais vie nanga papi gen te eh vie nanga papi gen wumela nga na otaleka wumela nga oh nasali nini eh te te vie yo wumela oh na miso ya bato donc alingi alakisa bato ke eloko oyo bandaki kozela mpo nga namonaki parce que mobali aza na pale na aire wana mobali aza na ndako me mwasi abimaki keba na ndenge mabe te keba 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 parce que ebandaka ebandaka l'appétit vient en mangeant keba ebandaka ma ebandaka mbala moko te est-ce que mwasi ya vieux ayebaki ayebaki garçon wana ayebaki ye te vieux ye mo moto afongoli porte ya bino petit na ngai yeyo asalaka boye asalaka boye oyebi oyebi mpe petit yango kala te état d'âme na ye nde tolobaka oyebi na yo te kala kaka te nde bokala te ka bokala te botokutana na ye ete omemie na palais parce que mwasi tellement nayebi te tala bandeko na biso basi basala biso ndenge moko na bango te bayaya ezokoma bandeko basi basala bango ndenge moko na biso te mwasi akotikala mwasi landa kaka biso to balianga ndo te eh, balianga ndo tuna balianga ndo baoyebisa yo alianga ndo ayebi stratégie ya makambo yango na oloba oyo landa kaka mwasi moko banda kolinga ye soki otya litoyi mwa peta mosusu azoboya na aboyaka nde yo mama olekaka nzela wana mwasi ya libala batiaki litoyi aboyaka me akoma koleka kaka nzela wana toyebi yango omona sikoyo mwasi akoma oleka kaka nzela wana donc c'est-à-dire makambo wana oyo azoyoka komosale bien mwasi na yo kote moko boye batiaki parce que basi na basi basi na biso tout mpo aza mwasi basi tout balingaka bango eya normal mais sikoyo mwasi nakomi koyoka lisolo moko boye elengi kuna bayebisaki ah, ah, la taille olympique eh, sikoyo soki ayoki yango lelo ayebi ke ye alingaka moto wana te moto wana tebise makambo wana emosali bien te wana obaki na palais papa olingaka mama yebisaka ye mon chéri je t'aime ntango mosusu ba olobaka yango te okosi olobaka yango te heure moko fo olobaka yango parce que bolingo basopela yango mai tous les jours na ndenge mabe te na ndenge bien ata oloba eyoyokana mpo bato ebele mpe bolingo bakomongo neti bolingo ndenge ekoma nango bolingo donc ndenge ekoma nango kaka eh, donc ndire donc yaka donc eh, donc tovandaka te bolingo fo ezalaka osi mpe mama yango obimisi okende na mwa place moko boye eh. Mais keba na makambo ya kotindaka eh, ya kopresentaka mwasi na bato moko boye te keba bato ebele baza mitema mabe keba na makambo otindaka mwasi na batero baluka balare imagine mpe na ndenge mabe te tuna bato baza na ngola tuna bato baza na ngola yo soki oza na admettons ata na kinshasa otindi mwasi akesomba ata mosusu biloko na ngola Yo tika na ndako. Tuna tuna sikoyo bato baleka na Angola bayebisa yo. Tuna bato baleka na Lagos lokola biso botinda mwasi wana osomba biloko. Tuna biso toyebisa yo. Place o comprendre que te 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 te. Il faut angele. Il faut angele. Sala ngele. Sala keba. Lo libala ekufi. Ba mama conseil na opesa. Nyonso oyo engengaka ezalaka wolo te. Mutu oyo ozolanda lelo oyebi Kester ayemba mwasi ya bato elengi mingi na kolula ye. Mwasi ya bato. À l'époque, Kester asayemba nzembo elengi mingi soki ozolula ye. C'est-à-dire na mwasi wana ntango olula ye parce que bozoyiba. Soki eloko koyiba oyoka yango sukali ya kosakana te. Me mokolo mobali wana akokanga bango, akangi bino. Mokolo mwasi ayi bon, banda lelo nasokoli maboko natiki libala nde ekomela su te. Ale na sentiment nyonso ezalaki, mwa sentiment boyiba wana, na sentiment nyonso ezalaki wana esili. Ale jona omokima yo sikoyo okomoloba ah nazali nana mobali na nga te mpo ani fo buzoba ezalaka na liboso. Tout ça peut former mayele, c'est-à-dire conscience mpe esala pe te eloko na osala oyo ah soki lelo oyo c'est-à-dire ozo dénigrer mobali na yo na ba niveau moko oyebi eloko nini oyo mobali akomidela libala eza o dénigrer parce que petit moko bamobeto bamatala ba fesse bomobima na petit wana non non. Conseil ni conseil yango opesa conseil tokopesa kulutu na biso soki oyebisa ye kaka no vizwa décision te na makambo obwaka fo bwaka nga conseil na opesa kulutu oke bien mpo na nga mpena conseil na opesa oke bien kitoko mpo aza mwasi ta a mwasi ta mwasi afola baporte makasi boye ndenge nini nango na ndeni na ndeni. Voilà bandeko eza baleson libala babatelaka yango. Libala il faut koprotéger libala. Yo moko fo bakokanga baporte mosusu soki olingi eyindela yo te. Mpo na minute oyo mwasi akomolela mobali na nga, mobali na nga, na bilo etindaki ngai te, na bilo ekosaki ngai te. Donc diable yango, donc diable, donc diable akosaka bino na facilité nyonso tu. Mama ya bana oboma libala na yo mpo na mwa jeune moko boye. Omoni nga plus loin napesi ba exemple oyo mpo nayebi. Naleka na Lagos, naomona bamama banda oya Lagos kosomba biloko, basere na biso banda kosomba biloko. Nayebi comment ça fonctionne, nayebi. Tuna bato bana so na Lagos na bina na mabe, tuna bato baza na Bangola, tuna bato baza na Bachine, tuna bato baza na Baitalie, tuna bato tuna bato kote bakenda kosala ba coopération, tuna bango esa bango kino soki mwasi aye ba respectaka mwasi ya koloma mwasi ya libala ya te, wana respecta kuna barespectaka mwasi ya motu te, mwasi nga wana mpena momi na nga mwasi yanga libala kuna makambo wana eza te. Donc soki oye wana bagalo na libala wana longola yango ntango te kuna vivre normal, yebaki baotya litoi lokola bato nyonso tu oyoka mpe masolo moko boye mpe lokola bato oke mpe place boye baliaka okoki masolo moko boye. Donc osi oyaki osi okotaki na molangi réalité ya molangi so ya kuna fo ozala na motu moko bota mosusu ayebi ta mosusu akosufle okende oya ya keba soki so oza na motu te bale yo na dantelele. Imagine na yo oza na ba J, oza na ba ki, oza na ba 10, oza na ba 9 un temps na ba oyo nyonso oza nango wana dantelele moko boye ekoti. Donc yo soki oza na telele te soki bakoti yo donc babeti kaka dantelele ntango ekoti moko ba moto wana sopani na ye. Yo soki oza yo yo oza na mindele na mindele mais dantelele ozali nango, c'est-à-dire oza na telele te babeti yo telele dantelele. Oyo ekoti yo etaba ozela sikoyo moto ana ya mpo buka yo okota dantelele échanger match kana dantelele bongo bon parce que okangami faut ozongisa soki dantelele wana ete ye azali na mokolo nango anyati yo mblusu. Bato babeta carte ala bayebakambo. Keba kofongola porte te. Courage na vie na biso, parce que mamona mbwa mafula komundo makambo oyo ye amoni, ye ayokaki déjà, et puis aye komona ye moko, aye komona oyo aye soki aye komona na plus grave que ça. Oyo ayokaki ezalaki grave, parce que moto oyo amonaki wana aza moto akokokosa te. Tala preuve ebele mpe bazalaka so bayebisi yo likambo, par exemple babeto lisolo ba biso no, tala, keba mwasi na yo, tala boye, tala boye, tala boye, moto wana ndakomi cible na yo. Yango moni basi ebele baprivatiza mibali na bango. Basi ebele bakamata bakamata mobali, amema mobali kote moko boye, bavandaka bango mibale. Basi ebele balingaka te mibali na bango bazala na bacamarade. C'est vrai, kozala na baamitié ebele ebele ebele, ça crée aussi des problèmes. Mpo na nini? Parce que ayebi ke non, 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 mobali oyo, mobali oyo azala boye. Timba loba na ota koko wumba, yebela, yekola, timba, zwa mayele. Biso toye kofongola bampoke tu makambo tu. Biso tofongola yango, tofongola tu vérité, otikala vérité. Soki olandaka Kanga Dadi, tindela ndeko mosusu, eza important. Partage no eza important. Courage na kulutu na biso. Je crois que prochainement ye kutu abombi na moto ayebisaki ye lisolo wana. Kanga nayebi yango nani abeteli bino bo kombo mpe tikaki koloba mabe te, mais master na ye mebele bazali. Soki master ayebisi ye likambo mpo na mwasi, akema mpa momi abi: "Ah, oyebi ke bosala bongo ndeni na comprendre ata bosala bongo ndeni." Moto mosusu azala mpo abikiso na liwa eloko wana, parce que wana c'est-à-dire oza ozofrôler la mort, otambola mpena na venia cimetière ya Kitambo, otambola wana mpo kala to kokoma voisin ya bato baza na kati wana. Parce que motu moko aya ayebi so ndenge no noko: "Namoni mwasi na yo, namoni mwasi no clair te, momi na yo, namoni ye clair te." Leo mwasi aoya, mwasi vi alobi akangi ye na bamessage, na kati ya message ya mo boye, bamessage na kati ya telefone wana. Momi niveau azowangana ya kosakana te, mpo awangana, aondimango te, aboya yango aba: "Non, non, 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 eza bongo te, okanisaka monika nde eza boye, okanisi." Mawa trop, mawa trop. Yango wana mpona kosilisa, mobali zala mobali. Okota video na mwasi na yo, tala video na mwasi na yo, yebisa ye: "Ngafu nazala na mobali." Koma mobali bapekisi yo eloko moko boye, yo olingi oyoka yango te, yo nde faut, c'est-à-dire alors nena baboye. Omoni mabala oyo basi bazwaka le devant, mabala oyo basi bazwaka le devant, libala na même bana bazalaka na éducation mpena bien te. Olimbisaka na bango. Soki mwasi azozwa le devant, papa azala na ndako, parce que mwana ayokaka. Ngai na ndako na ngai, songa nalobi, bana bana nyonso bavandi calme, mpo nabetaka bana te, nasekaka na bana. Me bayebi ke no wana aza moto ya bacaractère wana, wana aleki biso na esprit. Mpo soki tomeki, donc ozwa application article 67, soki 70, ozwa application wana ya kosakana te. C'est comme ça. Donc na ndako, soki mama nde azokumbela pale, problème place place, problème yango ebandi yango wana, parce que mama nde moto akokumbela pale. Nakosi? Nakosi te. Keba sikoyo éducation bandi, parce que mwana, c'est-à-dire mwana malamu kuta banga. Nayebi bato ebele, papa pillage esala mobulu na palais. Ali mama sikoyo moto ateka, mama sikoyo azwa sikoyo, mama sikoyo akoma sikoyo, akoma sikoyo mama mokonzi. Ayinta kende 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 na père pe atie père pe nganda. Ale père ki mokolo nyonso ebimi, aliaki ezwa mo petit moko. Keba, keba. Na ndenge bien, napesi yo conseil. Nakanga dadi na biso ya lelo ya le 2 novembre. Merci na bino bandeko bolandi biso. Restez connectés. Omoni ba genre ya émission. Eza te non te ba genre. C'est-à-dire tobetaka ndenge moko te. Tobetaka ndenge moko te. Oyo bino osentir na libéraux, grand médio. Ozo comprendre partout partout. Azali. Lokola ba ba vient na biso ba ba Jackie Kingambo. Osentir so na terrain, osentir so muta olobo, osentir epeso na goût. Ndelo montrer ndenge moninga bo sepeli to sepeli te, montrer epesi goût. Epesi pe mayele. Moi c'est voyage. Oh non, chérie nena kena yo, va na parler yo. Ou libala wo ke ba voyage wana, va na parler. Bongo te. Yo ke ne vacances mo quelque part. Ngana tika na parler, wa mutali boma. Va na parler. Bongo te, bongo. Voilà, en tout cas, merci na bandeko bolandi biso. Eza na cadre que moi si aza être moko, il faut ko surveiller ye penza. Tango surveiller moi si na yo ozoza la protéger contre ba makambo nyonso tout ya mabe. Oyebi olinga moi si mo osala démarche wana 1 an après ayako ndima yo. Mutu mo boye pa kolanda moi si na yo kaka ata pendant 1 an wana aosa moi si pesa ata chance ko ata biso pamba ko pesa ata biso pamba moi si abatu. Moi si même pas yo ki maka mwana tro yo pesa ke biso na palais ta ka pesi biso kuna. Et si les font les portes. Keba o condamné moi cité. Ko condamné ta yo yo ko to ka kite timba la muka mezwa mayele. Merci, à très bientôt. Biso to zo mona biso. Mais mikolo bo bo mesamo boye quoi parce que mikolo tout tiki bino moi trop ba plan ozo tonda ra se kotonda bité té tondo bimisa. Tondo bimisa. Pona kosukisa, mabona lo bango kaka po tozwi ba sujet makambo mo ebele, tozwi ba sujet o mo ebele. Pona kosukisa. Bayaya. Peu importe yo mto fongola bayaya, ba vieille, ba kulutu, ba noko, ba nani, yo mto fongola ki porte. Peu importe situation et comment qui est pour yo mto fongola ki yo mto kanga ki yo mto. OK, c'est bon, on est bien d'accord. Na ça qui erreur. Mais limbisa nyonso po wana ponanga. Wana ponanga. Limbisa tout ko limbisa. Infidélité ya mwasi ko limbisa te. Nalobi pe na suki awa kanga dadi. Stade de Martyrs et comme stade à Liwa. Quelle grâce! Bandoki, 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 basangani na stade de Martyrs. Pona koboma ba ignorer ye. Mawa o. Pona koboma ba famille ya bato. Ah, nyonso wana ye. Pona bisengo ya mokili. Nyonso wana ye. Pona bolingo ya mokili. Eloko bozobosana o. Jugement ya suka ekozala pa. Bandoki, bandoki, bakadia basangani na stade de Martyrs. Pona koboma ba Eh, mawa o. Pona koboma ba famille ya bato. Nyonso wana ye. Pona bisengo ya mokili. Ah, nyonso wana ye. Pona bomengo ya mokili. Eloko bozobosana o. Jugement ya suka ekozala pa. L'homme récoltera ce qu'il aura semé. Galates 6:7. Nyonso bozosala bato Yesu akufela, bokofuta un jour banchor. Mboka mobimba babomaka bato bakangaka bango te. Mboka mobimba babomaka bato bakangaka bango te. Oh, bango nyonso ba politicien, bango nyonso ba akojuge bino na mabe bozosala na mboka ya Kongo. Mboka mobimba babomaka bato bakangaka bango te. Mboka mobimba babomaka bato bakangaka bango te. Eh, bango nyonso, eh, politicien, bamusicien, bafaux pasteur, bafaux chantre, Nzambe akojuge bino na mabe bozosala na mboka ya Kongo. Les femmes sont violées, malmenées, maltraitées, abusées, mawa mingi. Il n'y a pas de vraie justice dans le monde. Nous attendons la justice de Dieu. Stade Martyrs eza mpona loisir, ekomi unité de mesure. Démonstration mpona popularité. Bainosa bazokweya na sacrifice diabolique. Okolingi ozala esclave ya moto lokola yo. Yesu akufa mpo yo ozala mombwa moto te. Eli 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 labasta batani. Mon peuple périt faute de connaissance. Bazonyokola bana Nzambe, basinya pata makila, kolanda bango te, basi babunga nzela. Banto boza banto bankadia e boza bankadia, bokosala juge mokolo ya suka ye. Bomabe bozosala bokofutango. L'homme récoltera ce qu'il aura semé. Banto boza banto bankadia e boza bankadia. Oluka succès na kisi pasteur, les escrocs dans l'évangile. Okokolongola bazemi. Yesu Kristu akundama sekwa, boboyi Yesu boponi Barabase. Yesu Kristu akundama sekwa, bino boboyi Yesu boponi Barabase. Yesu nde Nzambe, Nzambe nde Yesu. Yesu nde Nzambe, Nzambe nde Yesu. Bokonzi ya bakonzi. Bosakana, yajure bokosutuka. Bosakana, yajure bokosutuka. Bosakana, yajure bokosutuka. Bosakana, yajure bokosutuka. Moto e moto, ai moto e moto. Tika masumu yaka na Yesu, lelelilelilelelele. Tika kokosa profesa lokuta, lelelilelilelelele. Oh, moto e moto, ai moto e moto. Oyo nde kake la nouvelle génération. Mopepe ya mbula elekeli ngai yo, ngambo ya ebale buji na maboko chérie. Boni lisusu okangaka ndakati ya bolingo, aspe na kobondela ozongisa bolingo yo esilaki te. Lelo yoke yo, lelo yoke yo, chéri ya mama ate. Nani alula yo te oo, nani alula yo te oo, na kitoko na yo. Nasengaki na Nzambe mpo tovanda sekoseko, nabondelaki makasi. Astre ya mama e. Nakotaki bandako ya Nzambe nyonso ya mokili, nabondelaki makasi. Astre ya mama e. Nani alula yo te oh, oh, oh. Nani alula yo te oh, oh, na kitoko na yo. Nasengaki na Nzambe po tovanda sekoseko, nabondelaki makasi. Astre ya mama e. Nakotaki bandako ya Nzambe nyonso ya mokili, nabondelaki makasi. Astre ya mama e. Natikali na mawa mawa eh? Mokili ya Nzambe makambo maleki yo. Mokili ya Nzambe makambo maleki yo. Mokili ya Nzambe ya Nzambe mokonzi yo. Epai ozali ngai awa mawa na motema ye. Mokili ya Nzambe makambo maleki yo. Mokili ya Nzambe makambo maleki yo. Mokili ya Nzambe ya Nzambe mokonzi yo. Tokoka Yo astre mwana mama e. Ngambo nini nga na mema ye. Yo astre ya bolingo. Moto nini nga na boma o. Yo astre mwana mama e. Eki ya Romarike. Yo astre ya bolingo. Fami ya mamoniki o. Papa.